Droit de réponse, droit de réponse na Koffi Olomide, grand frère. Nayebi ke otraverse ba moment moko difficile. Na ota oleka na étape wana, mama na mama azobela, nayebi aza na hôpital. Na ko recadrer moke par rapport à comportement na yo. Tu es passé voir assis à côté de plaisanter en réseaux sociaux. Oyebi très bien que bango va détruire société. Grand frère Koffi Olomide, na âge na yo, na statut na yo, ozalaki moto ozela jamais vidéo ya 2 minutes pour comprendre que oza Koffi Olomide. Rappelle-toi, il y a 12 ans passés, j'étais avec Badive na yo na rue Faubourg Saint-Honoré. Natekela ba costume, après kosomba costume na nga, tokota na boutique ya John Galliano. Nalobaka na yo eloko moko, il faut omiyebaka. Na posa question kaka moko. Citez-moi trois de tes qualités. Soki oza na bonne mémoire, semaine yango oyo concert na yo il fallait beta na métro Strasbourg Saint-Denis. D'ailleurs na korappeler na bato bayebaka te combat ya combat toloba combat combat ebandi na papa oyo mbana wera te, combat ebanda na yo, oyebi yango très bien. Concert na yo oyo ezalaka annulé, soki oza na bonne mémoire, oyo adi abeta Marc Tabu. Vieux, je vais te dire ceci, yo oza mutu te oya kobeta masolo oyo ke tu es cartésien. Si réellement tu es cartésien, moi je suis un homme rationnel, démarche na ngai scientifique, et tu devrais savoir que archevêque Lobobo aza contre ba anti-valeur. Yo oza moto ya kobeta masolo ya bilamba lisusu te. À ma grande surprise, oyo eza petit moko oyo akolobaki biso toyebi makambo ya bilamba te. Griffe Gababa n'existe pas. Et je vais te dire ceci, que aujourd'hui, concernant la jeunesse, il fallait ozala modèle. Boke kosala théâtre de chez nous na petit na biso Shimaru, mais petit wana aza designer, petit asala Dolce Gabbana, aza designer. Yo ozalaki mutu ozwi petit wana, otie bamoyen, oencadre ye. Tu ne peux pas me parler problème ya mbongo, vieux. Zwa quand même, hein, réfléchis. Nga nazwa grand frère na yo Joniko na héberger na foyer ya Montini Beauchamp. Oyebi ce qui s'est passé, bofutanga mbongo te. Max Pongo Jazz aza wana, tosenga yo bambongo, futa mbongo te. Vieux na nga Joniko aza grand frère na yo, donc ne me parlez pas question ya mbongo. Sujet ya nga na yo ezalaki simple. Tu devrais m'appeler: ah, Archer, nabungaki. Mais yo okoya kosalela nga badroit de réponse te mpona baprésenter réseaux sociaux. Vieux, nasepelaki kaka mingi mpo reconnaître ke Gababa eza griffe ya lokuta. Nasepelaki mingi nde oyo kozwa mayele par rapport à video ya 2 minutes. Naosenga no na venir obimisaka makambo ezanga ntina te. Toza motema abenga aza motema no en quoi? Tu le sais très bien que ozalaka fanatique na quatre coins monde entier, mais pour ntango ozongi na poto awa, nga mutu nabenga pour que oleka na TV5 Monde na ndenge ozwi marché obeta na U Arena. Encore une fois, vieux, kende tanga ignorance rationnelle. Yo ata cartésien, comprendre makambo wana. Eba bato tout ben, les inconscients réseaux sociaux boya kofingaka pour rien te. Eza bacombat des esprits. Moi, je suis pour que jeunesse ait avancé, je suis pour que la société ait évolué, et les artistes congolais baza na mpona kodétruire, baza na mpona bino te. D'ailleurs, Koffi Olomide, depuis le Koffi Olomide aza mbongo esika bacongolais te. Bomona ye journée moko aketika ata saki ya loso ya pamba, bien saki ya sukali na coin moko ya Congo ou bien na Afrique? Bomona asala yango? Jamais. Donc tu ne peux pas parler des choses oyo ngai naza na mbongo asombelamba partout. Non, baartiste baza ebele na quatre coin monde entier, batika badon na ba quatre coin monde entier. Yo tika osala yango jamais na coin moko na Congo wana. Donc ne me parlez pas d'argent. Biso ye te tobimisa bato na bopito, topesaka biloko na bahôpital de la rive e tolobaka lobaka te. Donc une fois encore de plus, grand frère, message oyo eza mpona conscientisation ya diaspora congolaise en général, et message oyo eza pour que ochanger comportement na yo. Zéro fainéant, zéro fainéant. Vieux na bino yeyo, hein? Le motivateur, le conscientisateur de la société, zéro fainéant en marche.